Oui, Malamba Ndeko Balandi Kanek une télévision mingi pinza émission sur terrain. Lelo ngaina lili maleka tozwami na commune ya Matete wapi toko solola elongo na élu provincial ya commune oyo honorable Malungeli Makengo kasi toko yiko présenter te moko azali wana ako se présenter ya mboto leka na présenter bino Lili Maleka mbote mwana mboka Lili Maleka mbote ndeko mifi mbote na bino balandi ya sur terrain mingi ya canal Kin télévision tokomi awa na commune ya Matete wapi toko solola na honorable Devs Malungeli. C'est bon, mbote honorable Malungeli Makengo Joseph. Mbote na bino bandeko nanga. To rappeler biso susu tozali na honorable Malungeli Makengo Joseph et pour la intime honorable Devs. Yamboto le kalamaso na biso honorable Malungeli o se présenter pour la baye oyo baye bio na ba ope baye biote Matete tope ville province ya Kinshasa. Ngai honorable Malungeli Makengo Joseph babenga nga mingi honorable Devs nazali bongo eli ya commune ya Matete la députation provinciale dont la kati ya assemblée provinciale ya ville na biso ya Kinshasa. Boyoki présentation honorable Malungeli kasi honorable Malungeli to boite au kati ndela mokuse po ozali eli ozaka eli na circonscription oyo ya Matete eza pour la mbula oyo te pe législature oyo te mais au banda uta 2006 yango yamboto kende kuna to lingi to yeba to bayimboka bayeba ndenge nini ozongi lisusu na 2018 ndeko Lili Maleka na biki okozwa motuna ndenge nini ozongi ba stratégie nini oyo salaki penza en place po yozonga lisusu po zalaki na ba député ba kenda ya to ya liboso honorable Malungeli Makengo azongi lisusu pendant que Matete zaki na deux sièges lelo etika na siège mo mais yozongi lisusu. Bon oyebi na makambo matali ba élection mingi selon ba principe ne to mona kana ba élection nyoso tu ezala na bamboka mususu ba oyo bazalaka na mandat ntango babandelaka élection mingi ezalaka pourcentage oyo bazongaka ezalaka muke donc généralement ezalaka moins 20% sur badéputé oyo baza en fonction nde 20% to na se ya 20% nde bazongaka. Alors kozonga na ngai pe secret na ngai bon nakoloba nyonso te po mosusu ezali secret ya kati mais mosusu ezali nde kaka esengeli ke bandeko mpe bayeba ndenge nini bana Matete barenouvelaki confiance na bango lisusu epa na ngai. Mais mingi ezali au-delà ya fonction na biso ya député mosala ya député ndenge boyebi mosala ya député ezali d'abord ya kosala tokobongisa mibeko ya mboka ya mibale ezali ko contrôler gouvernement neti biso baye ya ville ya Kinshasa ezali ko contrôler gouvernement provincial oyo ya biso ya ville ya Kinshasa pe na ba service public ya l'état ya ville ya Kinshasa na ba service nyonso tout pe ya ville notamment ba société ou bien ba régie oyo ville ezo dépendre na ville ya Kinshasa biso ba député ya ville ya Kinshasa tosengeli ko contrôler yango. Pe rôle misato ya biso oyo bandeko mingi bayebaka te ezali nde ya koreprésenter population. Donc en tant qu'élu ya Matete nazali koreprésenter bana Matete na niveau ya ville ya Kinshasa pe na niveau ya assemblée provinciale ya Kinshasa. Alors secret ezali d'abord kosala misala wana misato malamu. Vous allez contribuer dans la mibeko ya mboka, vous allez participer, vous allez créer les fonds. Moi mibeko ya mboka, na ville Kinshasa to benga ngo ba edi. Ya mibale, vous allez contrôler pe gouvernement, contrôler zakara te que kokende ko sala contrôle na terrain non. Contrôle les alliés na ba mécanisme belé oyo règlement na biso epesi. Notamment na kotanga mwandambo, ils allaient lokola ko sala moi question oral avec débat ou sans débat na mokambi to ministre moko ya gouvernement provincial ezali pe ko faire ba audition na kati ya ba commission ezali pe na ba interpellation ya ba membre ya gouvernement ti na suka
kosala misala wana malamu mpe oyo nalobaki ya misato korepresente population esengeli na yo député orepresente valablement population na yo to circonscription na yo électorale na ndenge ya kodéfendre baintérêt na bango na niveau ya ville ya Kinshasa to na niveau ya mboka yo ozongi na base na yo na circonscription ozwi baréalité na bango oyo bazali kovivre bapréoccupation na bango mpe yo omemi yango kuna soki baeli na yo circonscription na yo population na yo bamoni te oyo bango basengaki yo osaleli yango ntango bosala mwa évaluation wana na cadre ya vacances parlementaire nde barenouveler confiance na bango epai na yo mpo bamoni te osalaki mosala malamu. Au-delà de ça, ezali ne mingi kozala na bango na tango inso. Donc secret na nga ya makasi nde yango wana bana matete ntango nazoloba boye bazondima bazoningisa mutu mpo bayebi te à tout moment nazalaka na bango. Ngai nazalaka kaka te ke aux vacances parlementaires. Non, même pendant les diverses sessions parlementaires nazalaka na bango na ngonga inso. Yango wana mwa secret na nga ya muke yango wana. Ya solo molobeli ya matete honorable Debs ndenge bayi matete mesani kobenga yo na zui kaka etenu ya suka ya population yebisa biso na harmonie na yo ezalaka ndenge nini na population na yo ya matete po yo moko pe ozali na kata matete moko kati na matete harmonie na yo na bango boyokani wana ezalaka ndenge nini sur terrain boyokani yanga na bango ezalaka malamu mingi kutu soki na lobina tambola la bino awa bino bomona bokolemba ti tokoma 18h bokolemba parce que à chaque place na hotelema omona kaka population kobima po aya koyamba ngai to aya po tosolola donc harmonie na ngai na bango ezalaka malamu bomonaka ngai nde nazali boye soki motu ayebi ngai te akoyeba te ke naza député mutu ayebi ngai te akoyeba na ete fo bayebisa eke wana honorable Debs asusumuki donc nazalaka na bango ndenge bango bavivaka ndenge mpe na vivaka so naza na kati na bango okoyeba te ke wana aza député lobaka bango mo baganga honorable donc secret na ngai harmonie wana en tout cas ezali malamu naboyi koloba bonaloba mpo na ngai mona ngai natambolaka na garde corps te natambolaka nga moko ndenge nazali boye mpe ndenge natambolaka partout nakendaka ndenge nazali boye donc ningi koloba te harmonie eza malamu mpona kobangaka moto te naza na kati ya population na ngai bango nde moto bakosécurize ngai solo eza ndenge wana bongo depuis 2006 tokomi sikoyo ti toyei kokóma na maponami ya 2018 so tolobi toyoka ata mwa moke epai na yo moko mpo tokita mpe sur terrain tokoluka toyoka mpe bango ndenge nini bango bazali epai na yo mpe ozali epai na bango est ce que basi bazwa mpenza mwa résultat moko boye esepelisa bango kolela na bango bapusanaki pembe na molobeli na bango epuis baza satisfait na mwa kolela na bango wana po yoza kwa molobeli mo tata na bango donc ozoyoka tango nyonso posa na bango bosenga na bango bakomisaka ngo kwa basaka toujours proche na yo. Oui, au fait maïman soto solola na bango na cadre ya ba vacances parlementaires to na cadre ya ba contact na ngai harmonie na nga na bango mingi oyo basengaka pona commune Matete bamoni te esalemaka ata nyonso te mais au fur et à mesure esalemaka baponaka biso mbala ngai mbala liboso na 2006 na ba grande action ya 2006 objectif tozalaki na yango tosololaka na bango tolobaka te parmi ba action tosala bamoderniser marché na biso ya Matete au fil du temps bamonaki te basalaki mosala wana na gouvernement bamodernisaki marché ya Matete tosengaka te batioterie na bakartier mosusu oyo ezangaka batio ya kala ekufaka ebebaka notamment na secteur ya bakartier frontalier na commune ya Kisenso soki ozwi balokalité lokola Batende, Ngufu, Kinsaku, Kinda, Singa basengaka barenouveler tioterie na bango ya mai mosala wana esalemaka avenir lumière na moi bomona rango déjà ebandaka masolo ebandaka avant biso
mais tant biso tokomi na moninga na ngai tant tozalaki na deux sièges tobundelaki likambo wana batonga na des bonhommes avenue Lumière. Lelo oyo bazali kotonga avenue de la Paix. Avenue de la Paix pour tobundela on banaka la bana 2006 na mandat liboso tozoko bundela avenue de la Paix. Mais lelo oyo so boleki wana bomoni te misala ya avenue de la Paix ezali pe kotongama. Matete ezali commune moko à vocation et réputation sportive. Tozalaki na terrain ya malunga te pona ba jeune babeta bale. Terrain tozalaki na terrain ka moko otobengaka la foyer social. Tosengaki na gouvernement batonga yango ba moderniser yango et comme un stade municipal. Stade wana bana matete ba monaki ndenge batongaki yango pe ndenge mukura inauguration ministre à l'époque Denis Kambai akumisaka ngai po ndenge na Chakambamba batonga terrain wana. Bien que lelo oyo terrain wana batonga yango ba moderniser eza na mwa kokoso to solo yango sima eza na mwa kokoso mais au moins na action oya minene oyo tosalaka deal tozalaka na ngona bango mwandambo esalamaka yango wana sans oublier neti baction mosusu ya mwami na niveau ya centre na biso hospitalier Omeko hôpital de référence de Matete tosengaka te bapesa bango groupe électrogène à l'époque tosengaka te bapesa bango imagerie moderne nyonso wana epesamaka oyo mosusu toza kobundela oyo boyoki te gouverneur lelo akiti na Matete eza masolo ya lelo te peut-être mbala nsima tokosolola yango mpona babiloko etikali oyo ya Matete donc toloba te nyonso tu esalamaki te mais mwa ndambo esalamaka bana Matete bamonaki te quand même na honoraki baengagement na ngai ke na kobundela bango kuna na niveau ya ville ya Kinshasa na niveau ya assemblée provinciale po témoin baction wana esale matono mingi naza sur bayi Matete pe bayi kino nyonso ba comprendre que Honorable Malungeni penza azoya na ba préoccupation ya ba électeur na ye Honorable Malungeni makengo na lingi nazonga mukesi mala mambo etali stade municipal to andaki bili mikoleleki bala Matete baluka ba sala marche bien que ba empêcha ki bango pa ba autorité à la police pour na robo ya penza ba ko respecter ba mesures barrières ya Covid bazo lobela likambo ya stade municipal wana bazo ko utiliser ngote jusque là mon lobeli ya Matete écoutez au na période de vacances parlementaires quels sont les efforts oyo sali pour trouver solution na ba sportive na yo bon ba effort ya to banda yango kala boyebi ki ngai moko nazali grand mécène ya sport ya Matete grand sportif grand dirigeant encadreur ya jeunesse tobundili stade wana mingi d'abord tant tobundili pour batonga yango batongi siko batongi yango mais batie yango na disposition ya jeunesse te pour semble-t-il société oyo etongaki yango gouvernement azali na mwa nyungu na bango banda 2016 stade wana etongama ti lelo oyo jeunesse ya Matete bazali koprofite koutilize yango te yango bomonaki na mikolo eleki te bana Matete balobaki trop c'est trop balingaki même batambola mpona koréclame ke stade ezonga na maboko ya commune na gestion ya commune ngai en tant que mobundeli na bango bourgmestre mpe amonaki te so batamboli ekozala ntango mosusu débordement kozala afengaki ngai nakalime bango batambola te yango wana moni tokalimaki bana Matete batambola te mais solution sikoyo tokendaki ministre ya jeunesse sport et loisirs son excellence Amos Mbayo ayambaki biso na délégation ngai oyo ezali conduite par le bourgmestre na ngai ayambaki biso totikaki mémorandum ya bana Matete ministre alobaki te en tout cas dans un bref délai bakozwa solution na yango pe toyoki te na niveau ya conseil des ministres na gouvernement central babetaki masolo na yango totie elikia te mikolo kaka dans un bref délai tokozwa solution mpona stade wana bana Matete basengi nini
basengi te stade wana ezali nango stade municipal ezonga na gestion ya commune ya bourgmestre. C'est ce qu'on demande yango wana tozali kozela bana matete bazali kozela po balobaki te wana na bombaki yango mena koloba balobaki na ngana loba boy soki baboyi kozongisa gestion na commune. Alors gouvernement aya kotombola stade wana atombola yango akende nango kuna na gouvernement bacha yango place balingi bazongisa terrain ya matete ndenge ezalaki bana oli britannique. Donc bazali kozela kaka dele wana mikolo nyonso nomi art place na wuti watu na ngai honorable mais balobi ni mpona stade ngana fengi pe mayano na bino tozela muke ministre abaki tozela bazozela sinon te bakosenga bo gouvernement ya kolongola stade wana ekende kuna. Voilà. Tozasi ba autorité ba Hollanda pe bazo kande ba matete balobi. Onora malungeni to présenter que pe mo mi présenter ki kasi na ngambu ya parti politique na yo lelo oza député obima na ngambu nini. Bon, ngai eyebani pona ba yebi otom musuli maleka biso to yebi. Eli nazali eli ya parti na grand parti na biso munene boyebi yango mouvement de libération du Congo. MLC nazali cadre na kati ya MLC nazali président fédéral ya Moamba 1 na MLC. Ya solo honorable Mangeni dans sur terrain pour émission zali sur terrain to mekai ko toyokaki mwa banungu et pas ya bana matete ba oya yo balobi bazali na koleka na biso babi tolingi to funda bourgmestre ya matete. Tout ça, le problème naïe. Est-ce que yo, mais quand il y a likambango? Bah ça le problème ni na bourgmestre. Yo tu vois bisa biso pour exemple le délit. Non. Bon, autant on soit comme ça qui ça va pas na yo to ko senga bango ko pas na yo po. Non. Quelle bonne solution. Et pas nanga ina ne comité pour bon bana matete faut voyer ba matete zali ba benga ngo oni britannique. ONU britannique. Donc, on gérer bango ezaka passe. Bon moni avant même to fela kina mona matete. Bourgmestre c'est mona matete bailo gaibene. Mais bon mona ka ke ezalaki boyo kana ezalaki pesa 100% na bana matete. Bon lelo to zana bourgmestre Antolo Ngange. Bon on a évité jusque là ce qui bana matete bali ko reprocher nini. Et pas na ngai moko non balobité mais ce qui balobaki pas na bino moi quoi que mon gars allait entre bango na bourgmestre beaucoup ko yebisa ngai peut-être na ko pe ko yambola be ko limbola ngo malam wana to rappeler na ba matete molobe na bino honorable Deb Sazana ceux na likambo bomoni po écoute porte za ya okangate écoute za kana bino amela kana bino alia kana bino tambola na bino kaso na malungeli makengo to zongi lisusu pour la membre parti politique na MLC président fédéral à moi amba 1 est-ce que MLC na matete penza ezali oh MLC ezali ko vivre ezali MLC na matete ezali d'ailleurs samedi ezali ko ya samedi le 12 pour na vivre ngo na rosenga bino so bozana temps to bokinda la sirtara to za samedi le 12 to za na grande activité ya fédération na biso boya ne bo vivre MLC non seulement na matete mais na kati ya fédération ya Moamba 1 notamment et pour tout niveau pour de que yo ozana lo eli ya matete c'est qui est maleka ceux qui mouvement de libération du Congo sengeza pena makasi faut que mapenza na kati ya matete Yambozo ba commune qui senso et autres na compte ya moi. Oui, mouvement de libération de matete ça dit que fonctionne très bien mais ngi boyebi parti nous surtout ezalaka d'abord na structure na structure ya biso ya fédération toza d'abord na fédération toza na comité fédéral puis toza na ba commune politique donc na matete toza na ba commune politique mais quand on parle ya parti politique ezande o ezalaka na ba militant ebele yango to benga pona koyeba bokasité pour ya parti politique na matete awa mais tango déjà nazali réélu donc vous avez un bilan de réponse donc force ezali d'abord parti politique na ngai pena matete mobimba pour ngai na cadre en tant que élu na chaka na no parti politique moi minarba élu donc nazali pona batonyo surtout ya matete
naza mpona bango nyonso tu mais lokola nauti na MLC elingi koloba te force ya MLC ezali kose manifeste yango nakomi na matete ya solo mwana mboka honorable Malungeni ozali mwana matete olingi batete mingi oumeli na batete mingi depuis 2006 tokomi mpe suti na 2018 okanaka te okoma mpe national olingi kaka ozala kaka provincial kaka lokola olingi batete makasi biteni mosusu wana yo te bon nalobaki te bambiche ezali basekret ezali makambo ezali masolo wana nakolinga te tosolola yango na moma wana mpo omoni biso toza lokola bamango etela alors soki napesi baplan na ngai stratégie na ngai sikoyo bakoyiba bato bakozala badisposition mais na moment venu tokobokoya tosolola sikoyo masolo wana boyeba ambition na ngai na 2023 ekozala ndenge nini po bana matete déjà bango mo bazosenga ngai yango Honorable Malungeni ye vina ye mobimba ozalaka ne kaka autorité ya commune na ye po bana matete bana besoin na ye mona ngote donc c'est que Honorable Malungeni ye moko pe ndokoli maleko je yano po ozongaka to asira ozonga lisusu tokozonga lisusu mais na format mosusu tosolola ngo na moment wana vraiment tozawa mpona bino bana matete tozotuna Honorable Malungeni Makengo tozongi mpe na actualité oyo edominaki monde entier mingi mpenza etali pandémie ya coronavirus élu ya matete procédaki ndenge nini mpona protection ya baélecteur na ye bon au fait ntango pandémie ebandi epanzani ngai moko d'abord nazalaki na libanda ya mboka nazongaki mbangu likolo ya makambo wana ntango nazongi na sensibiliser bato na ngai bureau na ngai mpe tolobi non on doit faire quelque chose mpona matete mpona kosensibiliser population na biso ya matete contre cette pandémie ya coronavirus tosalaki mwa baaction sur terrain oyo ezalaki ya sensibilisation à titre symbolique topesaki mwa matériel na échantillon ya population na échantillon ya bastructure na biso surtout hôpital na biso de référence au MECO oyo topesaki mwa matériel moke tozalaki na yango mpe tosalaki sensibilisation makasi au travers balocalité na biso baquartier à titre symbolique tozwaki mwa une structure est désinfectée moi tant soit peu quelques endroits publics basalaki yango mpe totindaki na bandeko na biso mosusu barelayer information ya sensibilisation contre coronavirus esalamaki na banza te so botali na bilili oyo ese leka na période wana bokomona te tosalaki sensibilisation même ti lelo oyo bien que tokomi na période de confinement mais tozo toujours continuer sensibilisation na population so etali port ya masque surtout na bamilieu public. Voilà. Honorable tozongi siko na ngambu na etanke yoli awa boza na vacances parlementaires. Voilà vacances parlementaires. Tobitende nous ko recueillir ba info, ba besoin, ba préoccupation ya population pour tobi que na bozongi na bino session est purement budgétaire. Na session on de bopesa ka ba rapport oyo ba imboka topé bat ba votaka bino ba pesa ka bino pour me ba trouver ba solution de maleka lo ba kinini déjà oyo yo mema na matete ndongo la kisaki. O sali ndenge ni topé ozokende ndenge nini na vacances oyo. O voyager te po na biki ba député maleka ba voyagaka otaka poto otaka Dubaï Turquie voyager kito o yesi ko to ozo voyager na yo non nazali la population na ngai na koloba te ke on a voyager raté non na voyager pe mais na toujours na harmonie na population na ngai na ko voyager na kei na libana mboka passer vacances za 3 mois. Ok, il va un mois, on va toujours na base. Mais balo ndé na keité, nazali toujours na population na ngai. Mais ndé na uta ikoloba, ngai vacances parlementaires, et ça na mukaga formalité parlementaire. Pour batia ngo na mibeko, o pona ngai.
pour nazarana bango à tout moment. Même pas pendant les vacances, nazarana bango à tout moment. C'est dire que ma préoccupation est à base. Ma préoccupation à bango, nazarana mikolonio surtout. Mais pour la formaliser yango, on organisera toujours une grande activité. Oyo benga na bengi saka ba échantillon ya ba localité nyoso matete. Tozoaka soit 5 ou 6 personnes na ba chef de localité. Et à chaque localité bazaka représenter. Tout ça là une genre de conférence ngana bango. Laquelle occasion bango balobaka officiellement ba préoccupation ya population. Oyo ngai pe na notaka yango. To tsalina bango. Après, tu as un cahier de charges. Oyo ngai na memara kuna na niveau assemblée. Donc pour la session oyo, tu évites tozonga les 30, mais avant les 30, tu organiser activité on a de salaka. Oyo te population a se retrouver dans ciment. Il y a ba eto bengi saka ba représenter chaque localité pour ne pas dire ba représenter population. To sala yango, to sala ka yango mikolonyoso. Ya solo tokomi penza kokende malembe na suka émission mais nazali na mituna moi ami balé kaka na kolimbola ta na moi mkusa pamba mais ça c'est tout bananu ba préoccupation ezali vraiment makasi na 24 communes na ville ya Kinshasa ezali ya liboso insécurité zozala phénomène to bengi kuluna de makampe bokono ya covid ba tebele bazo négliger yango makasi na bakisi so mususu pe na o etali bopeto bopeto yango peso tambola ba commune so kaka ndenge gouverneur ya ville ya Kinshasa baki kin bopeto donc bakamisa to nazo tungisa pe population penza makasi yo sala boni pona ko solola na bango kutana na bango ko koyeba ndeni esengena bango ko tambola na bakamisa to wana oui solo makambo ya sécurité o etali kuluna oui c'est vrai même na matete tozo ko vivre yango moi makasi mikolo uti koleka ekomi kuluna mikolo yo biso na matete wa ekomi mo bana mike de 12 à 18 ans bango ne mutu ba sala terrain alors mikolo leki ngai moko na tambolaki na ba société voire même til à niveau ya district na monaki colonel na biso otozana e colonel Freddy tosololaki na ye na base te mikolo yo so otuni mbana matete parce que de commun accord na bourgmestre na colonel à district na commandant ya siat ya matete tolobaki te baba na action sévère et bandi ko salama babandi siko ko traquer vraiment bana wana ya kuluna moi mikolo oyo moi kimia et ko yiko sana baka isolé bato baza district bazaliki basali kuluna mais en tout cas tobandi ko traquer bango pe tosali na matete brigade moko ya ba sportif tobengi yango brigade anti kuluna parce que mingi ba kulunero wana basaka bana na biso mais ceux qui bakangi moko au mona parent avec ko défendre on de moi na ngazala kuluna te mabe ya wana bon alors que toyebi ke basaka bana na biso o basaka la bandako mais na matete c'est vrai oui en tout cas nino wana insécurité les alaki mais mikolo yo je pense que police a vu moi à disposition bazali ko traquer bana wana oyami bale matali covid 19 bon na matete ndenge na lobby tozoka déjà à disposition au sein de la sensibilisation ya wana bomoni te na matete bon baka wana penza eza penza te corona ezali oui mais na matete bon ekozala moko ezalaka moko to mibale mais vraiment eza mingi te parce que population na biso azali ko se prendre en charge malamu na pona pandémie wana ya coronavirus kin bopeto bon ezali programme ya gouverneur ya ville eza programme na ye eza ko continuer même na matete awa cellule ya kini bopeto ezali bazosala mosala na bango mais apparemment aza komona nde bamoyen nde eza moke parce que bosoto ya ville ya Kinshasa to bosoto ya commune ya matete ezali mingi
ba moyen nde ezokozanga. Gouverneur aye na projet ya bien avant la volonté, mais on sent que ce sont les moyens qui font défaut. Alors biso d'ailleurs na niveau ya matete tozala na activité mususu na cadre ya tobenga ya budget participatif oyo te bana matete basengeli ko s'intégrer pona ba travaux wana nyonso tout ya Kinimbo, non seulement ya Kinimbo peto mais pona mayenyo so matali commune ya matete. Donc toza ba disposition, mais ce sont les moyens qui font défaut. Matete ça na bosoto na bateki matete ça est propre non. Bosoto zali, il faut qu'on tire ba niveau, il faut qu'on boire ma kolongola matiti, surtout que na matete awa toza na décharge publicité. Donc fulu, otubenga na lingala fulu. Place nyo se zalaka ba fulu bateka yango na ba burgomestre baleka kala. Donc difficulté yango na mama so akomboli lopango ache bosoto. So ta ko boire na caniveau na terrasse alors sengeli na gouvernement provincial baluka solution pour na matete gouverneur uti ko lobango lelo baluka solution pour la décharge publique oyo sengeli te bana matete boire bosoto wana avant kende la décharge finale. Ebele roloba ezalaki me tango epesameli biso te honorable Malungeli Makengo tozonga lisumbala ya sima kasi moi eloba ya suka na population na ya matete pona mokolo ya lelo. Na cadre ya émission de sali lelo na bino ezalika ya ko remercier toujours bana matete nyonso tobenga bana po bana wana yengi ko englober na ba papa na ba mama na donc population nyonso ya matete nazali ko remercier bino na ndenge botiaka ngai toujours confiance bozali ko renouveler toujours confiance na bino epa na ngai matali ngai na bino harmonie na biso wana toko continuer na yango toko organiser na mikolo oyo d'ici là activité na biso ya ko clôturer vacances parlementaires na cadre activité wana nde ba représentant na bino o bayaka bakolobela ngai makambu ya ba localité na bino nyonso tout pe makambu ya matete. Encore une fois na pesi bino mbote mingi pe bozala malamu esika nyonso bovandi. To komina suka merci na bino baso bozaki belé pour na kolanda sur terrain pour comprendre que tozonga awa les 12 non honorable Malungeli Makengo sur terrain pour baby que émission ils a plus quoi accompagner ba leader d'opinion ba députés nationaux provinciaux même les ministres donc mutu nyonso na terrain na ba activité le tozalaki ato solana na imoko mais les 12 tozonga awa na terrain bo vivre ensemble le kolibi maleka na bige to kuta na lisusu miko ezali koya merci na Christian Malanga Sardou Dimbu pe na équipe technique nyonso oyo isunga kibiso botika malamu.